atamwa sa fibi oli katande nini etele mate. Mais yo pe mama libolo na ekoma mai mai. Ezana ngo savante, ezana ngo savante so tchango na mai ke sila. Ezape mungu atezande nzoto. Talanga sanduta nzoto sanduta na dej mujinga ngayeyo. Tala pe ndenge na zali. Soki mobala lungolo bilamba simbi atabo ezamba mbali mususu bo kene skabo ako simbo kaka boy Alexis mwa musapi bo acha musapi bo solo na kata nzoto me yo siko na minute o mobali soka fungoli o akucho penja foko foko o bali waka fulfulu mobala zo siba o fulfulu elati likata mobali lokole loko mususu mobala kuta o kunza mulai na sama kololokola na yebite na benga bino banani zamba o bien au traiteur à nos libolo naoté, libolo poto poto, libolo pas sentiment. Congodialogue.com. www.congomasolo. congomasolo.com. Avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Macam, moi danger dit. Congo Dialogue. Bana poto bana kini balandi biso bato boningaka Nadej Mujinga ezanga yo lisusu na ye lisusu Nadej Mujinga o na pesa kabino bilenga ba sentiment nazo naza ni naza bwe na kokoloba te po nazo ka pema makasi po ko siba na oyo mikolo yo nazo siba ezande pema makasi po balobi mikolo tozo siba na makasi eza system ko siba na eza system mo so azanzo to sanduta eza na system o mo si oyo azana mibala mabala o azoka mabala bien mo si o penza azokuta na mibala bien po mikolo babi mibali na bango bazo siba ka bango bien yango na opesa bino bilengi na butu lelo papa ba sibi ndenge ni na butu lelo mama pe asibi ndenge ni na butu lelo bokutana kindeni po bosiba na po system ako siba na mikolo eza danger po balobi ke moi si soko zo siba mobali no teza bien moi si o libole sala ka foko foko wana c'est que za mai moi si fozo ko traiter ka libolo na yo moi si fozo ka tan ya ko soigner libolo na yo est-ce que libolo no o traiter ka ngo libolo na yo wana est-ce que sukola ka ngo bien libolo na yo oye baka ndenge nyako chango propre likata papa mususu eza soko fibia ngo boy oko sentir fwe likata te eza mbali mususu bazama ngo makata mike eza mbali mususu bazama makata mineni me yango nazo tuna nani yango penza oyo azwa mobali penza a sentira penza mobali na siba ye penza bien po bolo ba penza ba papo ba siba ka bien wana ba mama bazana ba besoin na bino o pe bo siba ka bokanga basi na bino matoi me tan oyo bino bo siba ka na pourquoi bolak sa pe baninga mususu te okuta na mbali mususu bazali kata mukie me aye bo siba okuta na mbali mususu bazali kata munene me aye bino ko siba mo cité bon a ébité pourquoi bossala que lokwana mobali fo eba ko siba moi pour moi ça bima libanda te mobali pe il faut ko eba kande nini ya ko sala ka eloko non pour moi si abima kalibanda te mais bazolo bake ba papa misusu ba ebina bango ko siba te ba ebina bango ko sala te bazoye ba bango nini o bango bazo sala te mais ngande na sabo sona nini pe mobali fo etolo mono openda etelema mobali pe mobali mibali msusu ko suka sibio penda boy asibio senti pe li toyi na openda e kangami me mobali msusu za kapenda so asibio au moins penda ah asa kamba mbang asisa ngala kindi me mobali msusu pe so asibio senge msusu papa ato bande msusu ti sko ba mibalo ba siba kata bo traiter banzo to na bino e sala biso bien il faut zwa kata ya ko soigner likata na yo il faut zwa kata ya ko traiter likata na yo yo papa likata no etele makate ata mwa sa fibi oli katande nini etele mate. Me yo pe mama libolo na yo koma mai mai. Ozo kata tan ya ko traiter libolo na yo te. Ozo kata tan ya ko tia ba kistien. Mwa si waza mwa si penda aibi ke libolo ne komi mai mai. Ifo azo kata ya ko traiter ko tuna ta ba docteur kisi nini ngana ko osa ila. Po eza mi bayi msusu kazo si ba mwa si mwa sa komo pente mi kinza. Eza mi bayi msusu kazo si ba mwa sa zo ka mwa si mai mai. Guno we sili. Mwa si msusu mobara ko a memi on hotel bwe bo sala. O longo li ka abilamba po sa ko si ba yo e sili. Po oza no propreté na nzoto. Eza no propreté na nzoto tana na dej mjinga. Ti na kati. Na sa propre talanga sanduta nzoto sanduta na dej mujinga ngayeyo tala pe ndenge na zali nzoto sanduta mipenda bien ba gubilengi bozo mona bino poko mabele za ngo nduta te e bongo eloko aboye penza eloko aboye papa oza na pema penda ko boyo mama la tabila mba bima kende te
bon nazana ngo bien na sa sans doute bino moko zo moza mabene nanga sans doute eloko moko ezate pri naza propre naza bien naza sans doute te se ke mobali soka zuyo atiyo na likola mbetu boyolongo di bilamba mbala yo ke lengi azui pe appetit appétissant azui pe nda petit na lo bana bino ezana ngo savonté ezana ngo savonté ezana ngo savonté so tchango na maye ke sila eza pe mungu atezande nzoto nzoto moi si fozo ka tan ya ko traiter nzoto na yo il faut soka tan ya ko traiter nzoto na yo ezate ke nzoto nda eza bwe nzoto koma solo Lipeka no kututala, lipeka no katrate, bozo mona, lipeka, ba poale tonda yo, oza propre, il faut za la propre, nzoto mobima, mbaye lera zo siba yo, azo ke lengi, mbaye lera zo siba, azo kapenda, mwasi nanga penda, libolo ne propre, libolo mwasi nanga za bien, seke mwasi mbaye so aza salite, akoma salite, me libolo mwasi nanga za propre, le pa zo la la yo, a omona ke noui, mwasi nanga za propre, trempe na changer. Yo ye batandenge bazwa batala mobali caleçon été. Caleçon moko solo. Oye batande basukola ka caleçon été si Christ est comme noir. Soki mobala lungolo bilamba simbi atabo ezambali mususu bokene skabo ako simbo kaka boy Alexis mo musapi. Bo acha musapi boy solo na kata nzoto. Ozana tan ko traiter nzoto noté. Tananga naza munene me bino mubo moni nzoto sanduta naza tananduta te nana tashte naza munene mabele nanga ndute zate lipeka nanga ndute zate nakata nandute lo esika mokote me naza fia munene seke fubuza la ka propre boza la pobolanda ka biso batoto zote bino bolanda ka biso propre omoni ko banga ka note mibali ka babenga ka basi pe bo benga ka biso ma chérie nzoto no sala ndeni opakola ke loko nini o tchake loko nini o sala nzoto no ndeni la kisanga to kola kiso zete ke la ko benga bongo nga la ke na TV na lobike fia na benga kinga bwe non o lo bangote la na benga bino na planète kadi bino bozo kantage a wa biloko a bieza na planète kadi ma foutu elongola ka tache ma foutu elongola ka nduta savon o etaka mwa si teint clair ozozo ba kisi oyo o nettoyer li bonno ko tantsa ngona mai o fandeli bassin batibi mususu ezali o nga soko benga na telephone nga numero na telephone nga na ko kad na ko peso tibi o eza mwa si fo pa kolaka na se a mipende na opo mipende no eza la propre mais yo siko na minute o mobali soka fungoli o akuti o penja foko foko o bali waka fulfulu mobali azo siba o fulfulu elati likata mobali lokole loko msusu il faut to changer mobali koza ane mabeme mwasi zala mwasi appétissant mwasi o pesa ke lengi mwasi o pesa sentiment mobali koza ane mabeme mama mobala koza ane kitoko te mobala koza ane aza mukusa ze longi mabe mele razo azala mwasi wa kitoko yo zo komisa mbali no sentiment ozo komisa mbali no kitoko mobala kuta okunza mulai na sama kololokola na yebite na benga bino banani zamba obie na ko na yebite so na ko benga makasa nini oya mike mike kola kawana pelouse kataka ngo sala ngo changwa ta propre kataka bankunza nao dresser kunza nayo koti saka biki razo na kata kunza nayo wana ou bien o luki mo produit mo kataka kunza o sala ngo bien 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 koti si o kati kunza soko lingi o sala model na kata libolo nayo sere o kokocha produit il faut kata ngo na biki razo o luki lo mo boata tondeze ba tondeza mike e bimana ngo o kati ngo bien o sala mo model ndeti nga nazala nga mo model nanga usai mo model na yo eze trote nzoto na yo il faut za la propre sentiment na yo il faut sala maka mobo ya propre ko lukate ke mo mwansi oza no propreté mo zo sala minene mo bo mbali soka kutio oza oza ba fi mo bo o fa na mbali kaite nga nzoto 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 nga mwasi ngai ngai te nga nazala kabu me mbala memio na kata shambo kuna kutio libolo mai au traitera no libolo na yote libolo poto poto libolo pas sentiment baby sarabino libolo ezalo kwa biloko ba tieni mobali na sana Nicolas mesa mbala zo lia musuni na petit
obalo ba mobala zoli musuna petit mobala kosola kana ente mais yo depuis to yeba yo mobali déjà sala aipa na likolo na yo ngana ko conseil ba mibali te mobala zana likata zana mabindi akokoti soka kabimisi mais yo moins ces ali boulu li douce ezalo ko ali boka il faut tiango propre oyo lo bakala biso basi yo lo bana mibali te non na lo bana mino basi poto changer mobala koza ne salite ndenge ni mais soka kuti au moins sa propre yo komo la ki se mbala changer mobali pa komi propre de kola yo mais so yo moins so changer te mbala ko ma propre ndenge il faut to changer ka il faut to changer ka il faut to changer ka il faut luka ma futa nini nga na so pa kona na nzoto na nga ponzoto na ngeza la bien et loko nini nga na zo sala ponzoto na ngeza la bien mais yo kutu ndengo zana oyebe lokote bobenga ka to expliquer bino problème ezala randeni to chaka liboso na biso na toza numéro ya chef tan na biso na numéro ya Nadege Mujinga Eza wana na liboso na biso, numéro na nga téléphone, eza 0+243 085 29 04 46 89 suka. Bobenga, Nadege Mujinga, nazana na ko explique bino, koma ke, biso tozo bebi sabanzo to na biso. Okumona, mwasi mousou tozano sandu tozano bie, me libolo neza maimai, mobala zo boya kukapo la libolo neza maimai. Il faut traiter libolo na yo. Il faut traiter les bolos na il faut au traiter les bolos na yo elles à la propre elles à la bien ya on a pesi bino balandi biso na pesi bino bambote na bino makasi bambote na bino makasi bato bolinga kabiso Congo Brazzaville monde entier mobimba ba oyo botala kabiso na pesi bino bambote na bino toza na planète Skadi oyo boyebi planète Skadi esika ba yambakanga na sala ka bemission na ngapona lobela bino ba sentiment na bino wana na za na planète Skadi ateka ka ba mafuta bien o nga na zo pa kolande bozo mona nga moko sanduta ba tibi pe ba bloko bien eza awa ba fort de terre ya bien oyo bino koki kotia nelongi na bino eza awa oye ke traite bino elongi ba fo de ta bien eza na bino kwa bien ba linete ya bien ezali ba chenete ya ba garantie ya bien o moni pe Nadege Mujinga aza nango eza ya bien bien eza awa bino kwa bien ezali oye bino boko sepela na bino boza ba sapato ya mibali ba saki ya bien ba saki pe za complet eza awa neti saki complet oyo na saki na ketch nango ezali ba bino kwa bien ba sapato ya bien ya basi eza awa oya lingi talon akokoya basaki ya bien ezali na planète Skadi oya yamba kabiso po mission na biso ele kanaka kitoko ba sapato ngo bino mombozo mona biloko ya bien eza awa ba parfum bien ba mafuta ba parfum ezali awa ba biloko ya bien pe eza na planète Skadi bino mombozo landa biso bomoni biloko ngo ndenge ezali na pesi bino ba mbote na bino ya kadi bisikoza mbote na omakasi bisikoza ba mbote na yo Aisha Lens bisu oh Francine Ngembe mère na nga moko wa pesa nga bilengi wa sala ka mpona zala bo boné pe na chaîne na biso Congo Dialogue makamba bien ezawana bo s'abonner toza na posa na bino toza na besoin na bino bo s'abonner talaka ka bino e pesa Nadege Mujinga ba sentiment makasi bye congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là makam wa danger di kitoko Congo Dialogue